Kati ya République démocratique du Congo mobimba pe libanda ekole ya biso pamba te émission ekoyambela kabino bana mboka ndenge na ndenge baba kusaka misala miantine na okati ya ekole ya biso République démocratique du Congo ezala pe baba kende sango ba yambe maka awa pote totu na bango mituna lolengi kan tokoko sala po ya botambo isipe botombo limboka na biso ekende oboso na tembete mokolo malelo tuyambi ndeko ya biso Philippe Ngwala Malemba Oyo Azalimogo, conseiller spécial et chef de l'État, P. coordonnateur et Kapuit C. Oyo Azalina Bissot, Awanakuli Kiate, Yemoko, Akoluka, Lolengekan, Akokamoko, Sandiso, Polele Pote, Boyeba, Lolengekan, Nayi, Polobatoko, Solanaï. Ndeko Philippe Mbote Niki. Mbote, papa. Alors, Isanga, Oyo Yayo, Dobengiso, Kapuit DC. Oyozali, conseiller na présidence de la République. Kapuy DC, papa Ezali, cellule d'appui au programme d'urgence intégré de développement communautaire. Babengi yango Kapuy DC, pour wana Ezali, ndenge babengi na lopoto abréviation. Cellule wana Ezali na kati ya cabinet ya mukonzi ya mboka, son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Ezali babengi yango na lopoto service spécialisé. Ba loi epesi mokonzi ndingisa asala kati na cabinet na ye o babengi service spécialisé pona makambo oyo amoni ezali très important hautement stratégique pona musala na ye pona vision na ye pe pona komatisa nkita ya mboka nde asala ki Kapuy DC wana po mokonzi ya mboka na vision na ye développement communautaire esengeli ezala eloko oyo et singeli et matisa nkita ya mboka et bongisa makambu ya bana mboka na bisika nyonso na ba province nyonso ya RDC. Alors nyonso na zeli kanisi malamu ya tata mukwasi omoni te e pa na biso e bandaka malamu mais moi mouke okomona suivi e sale makali sur terre pona yo kani ke bokokende solo solo siki siki liboso tokende solo solo po makambu ya kitoko pe si e bandi na kati ya programme d'urgence intégrée de développement communautaire. Programme oyo mokonja mboka tia kiwana, yango e bandi ba résultat nango. Ayebisa kibiso to sala ba projet e belé oyo kopesa musala na ba jeune, musala na ba na basi oyo komatisa nkita ya mboka na 26 provinces. To tambola ki pendant 2 ans na ba 26 provinces nyonso ti na kati ya ba entité territoriale décentralisée de babenga kiwana. Koye baba tu balingi nini hein ba priorité ezali nini et loko nini foto sala poto matisa nkita ya mboka babengi condition de vie ya population alors to silisa ki musala wana ta to silisi musala wana to sali programme bandimi yango na batu nyonso gouvernement na niveau national ba gouvernement provinciaux ba gouverneur de province bazaki impliqué ba secrétaire généraux na batu ya o babengi secteur privé c'est-à-dire batoyo ya netifek na ba secteur privé nyoso na pe ba organisation de la société civile tato silisi ndenge wana conseil des ministres ndimi programme wana ndenge zalaki présenté muto a présenté ki yango eza ministre affaires sociales po tozibso toza na cabinet ya président mais tozo ko sala na niveau ya exécution à projet na ministère affaires sociales à travers fonds national de promotion des services sociaux pe ba ministère nyoso agriculture développement communautaire industrie commerce nyoso bazali na kati ya musala wana donc tato silisi ko sala musala directement to bandi ko zwa bambongo mbongo wana musala pe président pesa ki biso mukonja mboka ezali to sali programme peut-être que babé ngo ko lever ba fond et pas ba partenaire to komi jana mbongo ebele lolo to bandi na programme ya manioko oga ki masola manioko zo beta ma mikolo yo voilà manioko wana na 2020 mukonja mboka aza visionnaire munene alobi ndeko Philippe na kati ya Kapuy DC na lingi o matisa valeur ya ba produit ya mboka
hein, ba produit amboka ou ya biso bana amboka esengeli ebana esengeli toza na capacité pe ya kote ka yango na lolenge ya kitoko nde atinda ki biso to sala projet moko ya manioko obi manioko za na valeur makasi na mboka na biso hein mboka na biso lokola mokonzi ya mboka lobaki la revanche du sol sur le sous-sol c'est-à-dire les alini mingi mingi agriculture alingi to matisa nkita ya mboka na agriculture kolona de tout ça qui projet wana lelo oyo tozui 52 millions de dollars na banque africaine de développement kaka pona manioko alors lelo ni tozo sala ezali ke to matisa ba quantité ya production ya manioko e ko matama kasi pe e ko suka wana te to kozwa manioko wana to bongoli yango na oba bengi farine panifiable na farine panifiable wana farine ya kitoko euti na manioko oba kosale la mapa ba kosale la patisserie ba kosale la bagato na biloko ebele ebele wana mukonja mboka kanisa kyango avant guerre Ukraine banda pour na 2020 apesi mibeko toke to sali norme du pain est ce que yebi ke norme eza eloko ba le bingi norme eza nini eza procédé loko la babi eloko bo fo salima na lolenge boye ba belge tango batika ki mboka ona 1950 balobi ete lipa ya Congo esengeli sali makaka na blé. Blé wana utaka api. Libanda ya mboka. Kopesa bango mosolo. Mokonza mboka visionnaire. Ye mutwa liboso. Le premier président. Eko bongo, ko bongo la mobeko wana. Mobeko wana za 1950. Eko bongo la yango. Eza publié na journal officiel. Le 3 décembre 2020. To sali mobeko wana na ministère ya industrie. Oyo azali na lolenge azali autorité au face à la bamibeko wana to sali norme congolaise de la panification et de la pâtisserie et lobiete lipa ya Congo esengele kota na farine ya manioko pe na pâtisserie me norme wana mobeko wana lobiete farine wana kosali makaka na manioko oyo elonami na mboka na biso tozana manioko kwa kitoko ya mabele pa kitoko voilà alors tozwaki mibeko wana tosali yango tosali projet wana pe tozwi mbongo na banque africaine de développement tozoko sala siko projet wana manioko ekolona mana ndenga makasi tomatisa yango mboka na biso soki babi na niveau ya quantité capacité à production tosala kaka 41 000 tonnes de manioko par an. Tous les mamans ont 144 000 tonnes. Vous comprenez? Mais tant que tous la farine panifiable au Babengi Ango, tous les sous-pendants ont besoin de quantité où il y a les bandes en bocaté à blé. Pour farine panifiable, ils ont allé remplacer blé. Ou bien, ils ont sali maïsé. Mbongo to banaki kotinda na bapaya. Pour la consomme blé. Mbongo wana toko sale la yango to somba manioko kaka oya biso c'est-à-dire ekomatisa nkita revenu ya ba emboka bazali ko sala manioko manioko ekoma na valeur ba oba sala bilanga manioko ba ko sepela ba kozwa mbongo toko sala pe ba usine de transformation kozwa ba jeune ba oba sala bilanga wana pe bilanga wana ozala de lokwa te ozala te mamba ko te rudimentaire te eh ba machine ezali ya kitoko ba tracteur ba nini biloko nyoso na lolenge bele ezali to kopesa ba ngope formation hein pe osuka wana te obi ba métier wana ya ba kati ya ba nyoko ya ba activité agricole ezaba métier mo kitoko bana esengeli ba yekula lolenge nini ba sala ka bilanga manioko na kati ya projet wana tozotia na ba auto bengi centre communautaire de développement des métiers innovants. Et là, métier pamba pamba te. Koye ki sa jeune. Jeune a roko ma spécialiste. Kaka na kopona ba bouture ya manioko. Maele na enyo so ako tia ango wana. Ye a ebi ko seleksione kopona ba bouture a ki toko. A ebi ba variété na ngo nyo so balolenge na ngo. Asali mo société na ye. Na kati yote. E lo kon mousu ezali. Mm-hmm. O sala bilange za maram. E mousu sinde mzela. Oui. Mzela. O loni. Oui. Yo kwa nefo ebi. Exactement. Ezali programme moko ya mokonja mboka. Le ba programme aussi soupe ezali.
na pays de ces oyo c'est vrai to ko sala ba activité agricole mais activité agricole ko ko sala ngote soki ofungoli mwa banzela te pour na ko bimisa biloko wana nyonso wana eza prévu mais pays de ces eza peka yango mo côté programme eza pe na pedel hein nenge bazolo ba wana donc nyonso to ko sangisa ba effort nyonso pour auto sala ete banzela efungoma ba ma activité aux autres ko sala biloko to ko botisa na kati ya bamboka e bota ba transformer yango pe OK na be ba bengi ba produit fini pe ete kama kaka na Congo te men pe na ba marché ou ba bengi sous régionaux odi lolo toza na SADC mukonja mboka oyi mukonja SADC toza na East African Community hein toza na CAC eza ba bengi yango ba marché régionaux a part marché na biso na kacha mboka oyo batu mususu na mboka mususu na kacha ba marché régionaux na ba ondo somba biloko ko uta na RDC mais ndeko Philippe oui oyebi na bambou le l'état tango toza kokola na tango ya colonisation bilanga nda ki sokola ba café ezala café bobi pa biso café na biso ezala ki penza ba benga soki café arabica soki ni noir café mo ki to coming koza ko ta pe ezo pe sa misolo na kati ya mboka melelo bilanga ndi ko aneza te bokanisi kaka ngambe ya manioc ko ba café pe ba milona mususu te manioc ezali moko ya ba produit eza ebele na ba café na loso na ba makemba biloko nyonso wana madesu toko sala yango toko valoriser yango président de la république mokonza moka babaki kapu de se bo sale la nga valorisation ya biloko ya mboka o babengi ba produit nationaux nde toko matisa yango valeur biloko nyonso wana lobi ba café ba thé ba nini nyosona nyonso toko zongisa yango na valeur nango na kati ya programme d'urgence intégrée développement communautaire tozaka kana 52 millions te outi na bad tozape na bambongo ebele oyo tozoko signer ba contrat nango na mois de septembre oyo ebele penza mokonja mboka misala oyo asali ba négociation oyo asali ba consultation asali sur le plan même international yango outi kobota bambuma oyo lelo tozoko mema mbongo ebele na kati ya PUDC na nzela ya babengi yango partenariat public privé bokoyoka masolo wana pe bozoyoka yango déjà ezali kosalema eza programme ya monene moko ya baprogramme oyo ya motuya mpenza oyo mokonja mboka azali kotela motema na ye pe bayemboka nyonso bazali kotela motema mpona komatisa nkita ya mboka alo ndeko eloko mosusu yango data mokonzi azwi likanisi mpenza ya malamu ya kotombola misala wana ba manioko na kati ekolo ya biso toli ya manioko kaka te manioko kaka te nyonso bilanga nyonso na nyonso yango ekosuka kaka na ba province mosusu toko ekende na bitando biso tope province nyonso ya mboka na biso province nyonso ya mboka na biso biso tozwi kosala PUDC ezali kosala na oyo babengi ba entité territoriale décentralisée tokosala babengi yango chaîne de valeur kovaloriser ba biloko ya mboka hein ko transformer yango ko pesa yango valeur mais to ko soutenir pe ba entité territoriale décentralisée pour pambate ETD entité territoriale décentralisée mission na ye o ba pesa ye na ba loi o ya mboka oyo ezali ko kamba développement communautaire ne to ko pesa bango ba o ba bengi ba infrastructure ba moyen o esengeli po bazala na ba moyen ndingisa ya ko kamba makambu ya développement à la base ou la bengi développement communautaire alors et là comme ça na yeba service wana ezali bongo moko kati ya branche ya développement rural to pe te papa omoni na yeb saka batu hein différence ezali entre développement communautaire na développement rural développement communautaire ezana kati nango développement rural hein ezana milieu rural mais développement communautaire ba communauté de base baza bisika nyoso na ba milieu rural na ba milieu urbain nena lo baka foko sala vraiment différence esika wana développement communautaire eza na kati nango développement rural mais tozo travailler na ndenge ya malamu penza na ministère ya développement rural o eza kambami na ministre d'état François Robota pe na ministère ya développement ya agriculture tozoko travailler kitoko na ministre Désiré nde tozana ye to utaki kozala na ye par exemple na Congo central semaine passée hein na pour ceux eleki to lansaki
campagne 2022, il y a production, il y a farine panifiable du manioc. Tu visais le bassin de production, tu as 10 000 hectares. Donc, dans le Congo central, dans le Kwango, peut-être dans le Kasaï, dans les grands Kasaï. Donc, prochainement, tu as lancé dans le Kwango, après tu as dans les grands Kasaï. Mais Ezakaka, ma nye kote mbenye na lobi, bino kono susu ezali koya, na lingi kono ba mingi te. Te wana lingi kono ba mingi te, mokon jambo kwa lingi resultat. PIDC, eza resultat. Na yaka awa liboso, na loba ki ba makambu, na anonse, batu wabi na yoko ozo anonse wana eske zani, lene na yoko zonga awa. Na amo tinda miya mokon jambo ka. To bandi, proje manioc. 52 milio vandi wana. Ba mongo mususu pe bele bele ezali koya na bebele ko mususu loso maïs masango bele ko bele bele nio so etali ke ifo matisan kita ya mboka 50 millions ezali mingi pe malamu pona ko tombola mboka na misala ya wa bilanga e pa na bisu ya loko eboma kalukwa na lupa ki mingi na ebande suivi ezali kante moto akozwa mbongo ya leta bapesa ye asa tomonaka na banzela mona banzela bapesi ndakisa ingenieur moko tala nzelo ekoko kuteboli kote leta bimisa mosola futa nzela wana soki eza na 2 cm ubia 4 cm yabino sala 2 cm mbongo na nyonso misoso tako babosani ke ijef pe a felipe moto nolodiko tengana koloba boye pona PUDC oyo programa mokonja mboko ngana zaliko kamba pembeni na ye bambongo oyo tozali ko mobiliser eza mingi mingi tobenga o bambongo des ressources hors trésor le kola 52 millions wana tokenda ko négocier ngo na Banque Africaine de Développement tozape na bambongo mosusu tozoko développer tozoko mobiliser pe ezoko ko signame kala mingi te pe de sona to ko matina 4 milliards de dollars ozoko amamuna alobi wana si bomoni mokonja mboka tamboli bamboka ok pona koyebisa bato ke makambo échanger mbongwana ya Congo ici e bandi bino bosala confiance ba investisseur bato boye boye bosala confiance boya na mboka kosala ba partenariat public privé to avancer to bongisa mboka nde ba resultat ngo e bandi oya donc mbongo lobi wana ya PUDC oui mosusu kota na trésor mais mingi mingi ezo uta ba fonds ba bengi yango hors trésor public ba fonds mobilisé hein na ba partenariat public privé eza mayele otozali nango e mayele mayele ki yango tozonga muka sima na etali nzela po eza mosala munene onga na komona bona etali nzela po kala ezala ka cantonnage manuel est ce que ezali ba chef coutumier ezala pe ba administrateur de territoire banso ba kozala associé po mosala kende malamu yango na ba bengi développement communautaire. Nde na lobi na ebandeli ya masolo na biso awa. Tokozala na ba entité ETD entité territoriale décentralisée. Bazali na pouvoir ou loi epesi bango ya kosala makambo ya développement communautaire. OK? Batu nyonso wana bakonje bazo kamba ba ETD ba nini bako zala responsabiliser na misala otozi ko sala ego to lingi PUDC musana weza obi ekobongo la mboka na ndenge nini na pesa yo ndingi sa moko lele omuntu soki avandi esika moko boye na wopesa kombote na mboka moko boye abimi libanda amoni nzela yo bebi to matiti moko liboso ya ndaku na ye Abi mukonja mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo yako talela biso makambo oyo. Oh. Ebongo administrateur, ba administrateur o bazali wana. OK? Bongo ba chef o bazali ko kamba ba entité territoriale décentralisée. To lingi to responsabiliser. Ba entité territoriale décentralisée. Pleine responsabilisation. Toko pesa bango makoki na kati ya PUDC ya kosala musala ya development na kombo ya mokonja mboka po manioko yango toko lona ngo awa
tobongo lango na farine kaka awa batu baosala misala na ezabaye mboka ezota libanda mboka te peto ku encadrer yango mukonja mboka sa pesi biso mayele ndenge tu accompagner programme wana oui roma na ngelo na prepare na biso awa eza talo likolo koleka ata oye yaka na mboka ya bapa esi pa ndeze pimba munene ebi ya mboka yoko eza talo ekoza talo na se mboka se nezali kati oye ya biso eza talo mingi koleka ata oye koya na mboka ya bapa obi pona ye eza la katalo mingi o konkurrence eza te te ils appellent à procéder technologie ya ko sale la ngo na yamba ki ba jeune mo soso wa abongola ka fruit na jus ta ko ta la méthode ya ko sale la ngo ils ont coûté plus cher to couper sa bango ba encadrement to zo couper sa bango ba encadrement ba nouvelle technologie OK o ko sale la biloko wana o ko sale ke talo na ngo ku d'exploitation de production babengiango na lopoto ezala na se to si to ye koli ba mayele nyonso wana pe biloko ne osalima na kati ya mboka awa ekoteka manatalo ya se koleka biloko ezoko uta libanda pe ekozala biloko ya kitoko ba produit fini tozoko encadrer bango pona ko améliorer qualité na yango nde musala wana ezali ko salima Tobandaki. Tobandaki yango. Tobandaki yango. Lelo tobandi na manioko. OK? Avant to sala ba farine panifiable wana. To sali 2 ans. Hein? To sala ba expérimentation. Na ba tomayele ya mboka awa. Ba professeur d'université ba sala ba recherche. Ya ba mayele akacha mboka awa bazali. To sangisa ki bango. To sali ba commission technique. Na kacha kapi de se wana. Oyo production, yo kuna transformation, yo kuna commercialisation, yo kuna kosala o raisonner makambo ya ba emballage. Musala nyonso wana esi esalemaki. To sali ba calcul nyonso. Et la kisi eteke. Projet on eza kitoko. OK? Pe biloko yango ekoteka ma na prix oyo ezali ya se. Soki o comparango na ba biloko ezo akota libanda. Mayele ya mokonja mboka. Ya biso basali na ye esalaki to vandaki kimia to batami tozo kosala na bato mayele pendant 2 ans ko réfléchir ko sala to uti ko pimisa yango programme na ba technique nyonso mayele nyonso akachwana nde to bandisi ko misala boko kamo eh na ba agronomie kongola ko kamo agronomie po na université kuna ko tala na nini agronomie kamo si ba itia ta mi bale ni bakende na politique te bazali boya kala basazwa pension bakende yakala na sika te bazali una na batangi saka kongole papa kongole za mayele ya kosakana te nebsa yo li solo moko boye muto akenda ko kamba Nigeria et ça la farine panifiable a kongole professeur Mpoko, excusez-moi na pesa kombo na ye. Tuzana ba professeur Yanjo, ba professeur Maungu na ba tebele bele tolobi to ko lo ba kombo nyo sote, amususu to bosani me bangoni so bale. To sangisa ki ba to mayele wana. Lokola mukonja mboka pesa ki ngingisa to sala encadrement na bango. To ko sala ba encadrement na bango. To ko sala mahamba ki toko. Kongola mayele eza encadrement. Ko kala ezaki ko kutanga pesa ba secteur ba chef routinier kuna na mboka na bango ba agronome ba zaiko tambola mais lelo ba agronome ba tambola ka chef kuna kola kisa watu ndeni ya kosala bilangani kuta yango na wabite ni universite kuna ba tanga ka shuta ba kuma ba mwenzo kana politiko po politiki ndefu tatu misala wana ezali kozonga otozo kosala na PUDC ba agronome bazo kita na terrain bazo ko encadrer batu bazo ko encadrer ba paysan ezali kozonga pe esi ezongi bisala wana encadrement ya ba agronome ezoko salema tozo travail na bokozwa bango tozo ngana zana ba réunion mikolonioso na ministre ya agriculture
tout ça na réunion na ye son excellence désiré tout ça programme wana ya kitoko le long na ya wa tout ça na réunion kuna kapo na programme ko kitsa ba agronome na terrain pour ba encadrer ba paysan na cadre ya ba programme auto ko sala oyo musale zo ko sala ba benza alors et ko za te ke lelo o ba grève po et ya pa na biso kuma ka ba grève na ba grève oyo pa boye na agronome ba sa grève po ba futa makate dona boye mane lo bezungu sa ka pe mboka sima yango na programme o si ezana mbongo budget ezali mbongo yango si emonani na otu koloba pe ba mbongo tozu mikolo yo bon eza ba mbongo ba ressources au trésor eza programmé ndenge toza boye programme manioko to sali wana si 30 mois ba budget nyo seza deja bien comptabilisé ba agronome ba kufutama problème ata mo kote ko sala ata mo kote Boko pesa nga mwa ikansi muke pe ba o baza ko landa biso na kati ba ba province ise ko ya biso ba yeba e mosale se bati o tango suba ko ba ko ba timba za ko sulu akuna bango asula gana kisasa e pa ba koma kate kaka makelele kuna sikuru okoki vrema ko yebi sa bango sipi sipi ke mosale se bandi bino kona pe bo milenge bande ko ba emboka Moussala et si Ebanda. Et si Ebanda. Et si Ebanda. Bon, je suis là. Donc, nous avons un lancement dans le Congo central. Na gouverneur et la province. Tout ça, naba programme, naba gouverneur et la province. Et belé, moussous. Naba haut, tout ça, naba on a un programme, c'est-à-dire que tu vendis ton sololi, pour te calculer, penza. Nous connaissons les après. Na ba province na bango na singi na ba gouverneur wana leurs excellences ba contacter CAPUDC ba ya to vanda to solola to bisa bango eloko boye eloko boye eloko boye eloko boye etali province na si to yobisa bango deja pour to sala ka réunion na bango avant to banda misala o tango mokonja mboka pe si biso ndingisa ya okende sur terrain eloko le boso to sala ka to sangisa ka ba gouverneur ya ba province nyoso to solo la kana bango masolo yo pe bazala ki impliqué tant to silisi masolo yango pe to kene ki na 8e conférence de gouverneurs o salame ki awa l'année passée to présenter masolo yango e kozala boye kozala boye zala boye avant e kende na conseil des ministres pour adoption tant le programme za adopté na conseil des ministres za ki le 11 février 2022 kané oyo to bandi sikoyo ma réalisation concrète. Au moment du gouverneur ya Congo central, tango basali élection nae directement yeko mbona biso. Kala mingi te toko yokutana na gouverneur ya Kasai. Toko yebisa ye PIDC, programme d'urgence intégré de développement communautaire ya mokonzi ya mboka. Oto solola kina bino et commis prêt. Pour Nabino, Moussala nous a prévu tout au Canada, Nabino, la province Nabino, ils a boué, ils a boué, ils a boué, ils a boué. Donc ça la mambo électricité. Pour que ça l'industrialisation, ce qui est électricité, ils a t. Pour na ko bongola, loso, au bazu na bilanga. Et comment va venir produit fini, bâti en un emballage, électricité. Et singeliers là. Tous en bon pour la électricité. Électricité on a mingi. To ko utiliser ngo pour na ba activité agricole, na ba activité industrialisation de proximité, ko transformer ba produit na biso. To ko tiana ba unité ba mingi emballage. Obili ka mjuzi za kanini. Biloko na biso belé ya Congo. Et j'étais comment na poto ngamo kona kena ko mona ngolo kona na France o tali bobi fufu penzako ya kitoko batien emballage moko boye meuti batien emballage ya mboka mususu po biso toza na ba emballage normété PIDC esa ko sala ba unité d'emballage normé
ekobima bosali produit ya kitoko produit fini botia un emballage wana emballage wana babengi yango normé pour salami na mibeko ya commerce international c'est-à-dire le quoi lo tiango na emballage wana babi outi Congo so ekete kama na poto na États-Unis na bisika nyoso produit wana eza reconnu nde yango ekomatisa nkita ya mboka musolo to sala eza kaka pona marché national te congolais il faut comme na capacité ya koteka babiloko na ye na lolenge esengeli na libanda ya mboka pe yango ekosali manakati ya PIDC na ko peso exemple to sala ki musala KPDC ezala ki impliqué na baninga mususu na présidence baninga mususu na gouvernement ministère la commerce na ba bingi AGOA AGOA ezala accord ya libre échange entre États-Unis d'Amérique na na bamboka Afrique lokola biso tuzonga ki na ba accord wana tuzana ba produit ebelé otoyi koteka sur le marché américain plus de 1800 OK tuzana ba accord wana ba produit yango tozoko sala ngona o étalé agriculture biloko na biso tokosa na kati ya PIDC toko encadrer ba mboka ekote kama tina États-Unis alors kolingi toye ba lelo toko loba vice premier ministre ya tali ya environnement tali na province ya Tchopo na mboka ya Ngambi c'est ba kilomètre plus ni bona mitano na Kisangani kuna kotala sika na kamba ya bilanga ezalaka ntango ya colonisation oyo zwaki mwa libaku ya koko makuna oyo zwaki mwa likanisi na oyo nyonso ezali kuna bamba te lelo eza mawa mingi ekolo ya biso tosomba biloko kwa mafuta ya mbila tosomba yango bipai bisusu nzoka nde bayo wana bazalaki kotanga mpe koyekola lolenge kanti okolona mbila nzete ya mbila na kati ya yangambi oyo ezalaki baba nini ebele ebele banzete ndenge na ndenge oyo ya bambila ndenge na ndenge me lelo eza mawa ezwa kuma libaku ya kokoma kuna okozwa mwa likanisi okoa tata mokonzi apesi wa mokumba munene wa tata mokonzi ntango apesi nga mokumba apesi nga ndingisa totamboli mboka mobimba naobi na yo tozosala mbula mibale totamboli mboka mobimba toke titi tomoni biloko nyonso wana yango na ekoloba PIDC ezaka manioko te eza ba filière ebele na mbila wana oti koloba eza na kati ko transformer mbila na biso na mafuta mbila ya kitoko tozo prévoir 752 unités de transformation et puis 57 unités d'emballage pour la phase pilote na ebandele on lena koloba donc totala ke biloko nyonso wana même na biloko bilamba totala ke nyonso wana tozo ko encadrer pe ba activité lokola ba projet ba bengi pa beya cobalt eza na kati ya lualaba na na kati ya okatanga toko sala par exemple omoni tozo na banana ebele ezo uta na dilolo ekendaka nango na Angola na Congo Central mukolo mususu na vande na na restaurant moko na Kolwezi na sengi ju balinga ju na moni made in South Africa na bingte nga na omelaka ju mukolo oyo tokosala ju ezoko salimawa obiki tozo sala unité de transformation ya ba anana na kati ya lualaba toko cha yango banana nyoso ekouta di lolo ekozala transformer kuna musala unité wana unité installation ya usine wana ba travaux wana ezo banda le 15 septembre oyo misala wana eza na kati ya fonds national de promotion et service social les établissements oyo eza sous la tutelle ya ministre affaires sociales tozo kende ko lancer ba unité wana alors ndeko Philippe Ngwala je
Bandeko Bayemboka Mokonzia Mboka à la Kakabino programme d'urgence intégrée de développement communautaire. Ce qui botali ba discours naye ou ya liboso asalaki na Nations Unies à l'obaki yango. Na kosala programme d'urgence intégrée de développement communautaire ou ngai moko na kokamba na kati ya cabinet na ngai. Programme yango yango et salami. To silisi makambo nyoso siko to bandi ba réalisation sur terrain. Bomoni lancement ya oyetali manioko production à farine panifiable et ça biloko to bengi yango innovation biloko salami ya liboso muto asali yango eza mokonzia mboka son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo bozala ya kosepela bo soutenir programme wana programme d'urgence intégrée de développement communautaire Totondi Botondi ndeko Philippe Ngwala unaotaki kuhimisha bino ne bande pe azali conseiller spécial à chef de l'état azali misala minene biba bampesi kuna ikole ya biso République démocratique du Congo izali longoni ya mingi kwamba te makanisi malamu esengeli pe mabuta bumandamu pote tokoka Congo kolia malamu na kati ya ikole ya biso République démocratique du Congo kuna lelo tosiku wana Otika na malamu, leto zui suri pakua kukuta na vino mbale zaliko ina.